basavon to eza mutu oyo ateka ka basavon eza enzine sa na basavon. Savon eza izine sa la ba savon to eza mutu oyo ateka ka basavon eza izine sa la basavon. Ici ne sera pas savant. Ici ne sera pas savant. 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 Ezali, ici ne sera pas savant. To eza mutu oyo atekaka basavant. Mutu azana mayele. Savant de mutu azana mayele. Savant, savant, ezali izine oyo esalaka ba savant, to ezali mutu oyo atekaka ba savant. Savant ezali mutu oyo aza na mayele. Mutu aza na mayele. Bongo intelligent. Intelligent pe ka mutu aza na mayele. Donc savant na intelligent ezali le roman. Savant, savant ezali izine oyo esalaka ba savant, to ezali mutu oyo atekaka ba savant. Savant ezali izine te, eza pe mutu oyo atekaka te, eza savant ya mayele. Savant ya mayele. Savant, savant. Savant, savant. Savant, ezali izine oyo esalaka ba savant, to ezali mutu oyo atekaka ba savant. Ezali izine oyo esalaka ba savant. Savant ezali izine oyo esalaka ba savant, to ezali mutu oyo atekaka ba savant. Eza mutu naza savant. Eza mutu mutu. Soki mutu aza bien naza savant. Par contre, on a un dingue ni nos amis. Ah, ça va. Elle a bien. Ça va. Madame. Moi, j'ai mis ça va. T'es mis ça va. Ça va. Va. Ça va. Et allez, ici, on est sur la base avant. Toi, vous allez moutou. Oh, à tes caca basse avant. Tala ndenge bulu yeke kotela kibino na bandaku boseki makasi mena lobaka ntango ozoseka kobosa na kastilo na kayete mpona kozwa leson bokanga mpe boyebaka savant ezali na yango mutu oyo asalaka na izino ya basavant te to mpe mutu oyo atekaka savant te kasi savant ezali moto ya mayele oyo azali capable ya koinvate eloko moko oyo mutu nyonso te akoki kosala yango yango mutu yango babengaka ye na lokoto ya français savant.